Soki ofinga Ferre pona Fally, Fally ako seka yo. Donc ye azo linga Ferre azala. Ferre pe azo linga Fally azala. Eloko ezo sala bango ba bunda kibombanda yoyoyo. Eh soda, soda mobinaka lokola civil bongo. Linyuka basane, linyuka basane oyayo. Oh. Ebiseke kunza oda bundi na ingénieur de son. Obangaka Bercy mwana obangaka Kabuya. Beta ye mabe moto ozotanga wana. Ça veut dire vieux Defao aye na makambo. Ah, ozotanga kombo ni nga nalinga kotanga kombo te. Linuka basani basali confusion na nzela kikoso baniki nzoto na linyuka basani bru alesu poaso. Napesi bino mbote, eza ya bino pasteur John Tola Pete nalobi bo s'abonner massivement na Affichetu TV eza chaîne ya biso oyo ya maseki te kala te bokoyoka ba nyonso vraiment soki bolandi bokozwa batoli ya pete na ndenge ya voie normale bokozwa mpena makambo eza ebele bo s'abonner massivement na Affichetu TV vraiment base tola pete yo oyebi nalela bino tout fort vraiment ya bino yango oyo merci ya trop. Bonsoir, bonjour, balandi nyonso ya internet, ça dépend ba heure, ça dépend ya ba heure bokozwa émission na bino vraiment balobi ntango nayaka bozalaka déjà ya kosepela hein? Ntango nayaka nabetaka porte na ndako na bino boyokaka déjà bagu basai balobi wana eza Bianca Zanga na bino ka nde nayela ndenge kaka namemelaka bino émission hein, face à la star balobi vraiment nakoki kobanda émission na nga boye te sans que napesa oyo apesi nga confiance balobi mon boss Affichetu TV mwana popia mukolo mutema ya Emile Shakembo balobi wana vraiment meilleur couple soki oboyi bango sala mokili na yo balobi euh, ba merci ebele balobi na Odette Lesa Nzamba ba cherie balobi pourquoi pas na Mifi Lesa eh, Nadi Kialuta mama lopango Irène Kialuta balobi Joceline Kialuta Karine Zanga Frida Niebwa Niki Kisoka la patrona balobi pourquoi pas balobi boss aza moko Balobi pitshou difuana baboya basala mokili na bango di bazui wapi balobi euh, Doris Mwamba Nene Nzimbi la brésilienne et pourquoi pas Armeline Tumba babi wana vraiment famille ya batu ya Bianca Zanga balobi tonton Mimi Alpha hein, bambote place ozali donc ya Roger le combattant vraiment balobi lelo bozalaki na besoin bomona surprise Bino mo bobe na nga babina bobi na nga te Bianca toyoki yo asali boye asali boye asali boye yambela biso ye nga bi ok ça va tant que nga naza mwana mosala na bino bozalaki na besoin bomona invité na nga na osenga cameraman na nga afongola vraiment invité na nga ye azokota eh, naza nga moko te donc bozomona déjà star ye azokota donc euh, mingi oloba eza te bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Omoni déjà aza déjà kosepela donc ntango amona bino tokofanda na biso vraiment boni non santé non. Santé bien par la grâce de Dieu donc euh, mamu nyonso eza bien. Bien. Naomona koto hein. Bato tout balingaka général ya mboka. Euh, ba bonsoir, ba bonjour na bango na heure bazwela émission oyo donc voilà. Vraiment merci beaucoup balobi euh, betela biso no lisolo ya résumé no ya musique donc salela biso no résumé no ya musique bafani no baza na besoin bayeba parcours na yo ko avant avant ozala oza lelo obanda wapi. Sima ndako ti batu tout babandaka ba sima ndako mutu moko abanda te ko mbala moko et tout ça bon ya ba orchestre minene bon te tobandaka kaka na ba sima ndaku après toye na ba orchestre minene donc voilà nga na banda na nga kaka na sima ndaku nde batu tout babandaka nde Ferre Gola abanda na ba orchestre ba, ba rumba des jeunes ezali ba orchestre ba sima ndako ça veut dire tobetaka batu moko boye tout ça. Après ngai mpe na Ile de Star na et tout ça tout ça. Après voilà naye kosala test na ngai na Jet Set bazwi ngai. Ezali mwa temps na ba orchestre ya ba sima ndako wana ezwaki biso mwa ma temps tosali na bakini na Matadi et tout ça voilà. Mwa biloko wana sima ndako wana obeta pe wana ba biloko wana kala ba fan no pe ba na besoin bayoka na ba biloko no kala wana nanu vraiment. Eh biloko ya sima ndako na bosana. Te kobosana ngo te sala effort ata mwa ndambo. Ah te ya sima ndako. Biloko ya sima ndako zela. Ya na krimo na bando beta na sima ndako. Ah nabosana. Kobosana te babi ozalaki epa Dido hein donc avant oza tango ozalaki na epa Dido biloko nini obanda kobeta kuna? Epa Dido na Matadi vie na ngai eh, te epa Dido awa ana na Matonge nabwaka eh, linuka basano yeyo linuka basane eh, linuka basano yeyo oh. Linuka basani basali confusion na nzela kikoso baniki nzoto na linuka basani bru ale supu ya soso na nzoto e obi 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 linuka eponaka te so olieli yango mbwengi yango enika kaka so olieli yango Thomson pondu enika kaka sikoyo moto asali confusion na nzela kikoso aniki nzoto na linuka basani soki anubuti bo abando yoka nini awa tie boye Voilà, merci beaucoup vraiment. Eloko yango fo nazongisa yango. Ah, linyuka basano yayo linyuka basane linyuka basano yayo oh, linyuka basane basali confusion na nzela kikoso baniki nzoto na linyuka basani ba supwa soso na nzoto e ale supwa dendo e moko oyoki pilipili na nzoto e ah, awa naoyoka pima. Voilà, wana vraiment ezalaki moko na bino bolingaka mingi. Wana babiloko nasalaki epai vie na nga Dido aza na États-Unis, napesi ye mbote na orchestre na ye, masa na nga Dodi moto aya kozwa ngai. Donc voilà, masa na nga Dodi Baraka Katashek Matonge mobimba eyebi so otuni bana Matonge baoyeba Dodi moko boye na Bokuma 53 yo bakaka Kisasa on est pine toboki ya. Vraiment merci beaucoup. Balobi wana ezalaki moko oyo bolingaka mingi Kunzardo. Kunzardo toye nanu mwa mukie mukie toye nanu mwa ndambu ndambu tobeta nanu lisolo vraiment donc oyo eza ke tokende mbala moko donc toko donc tofongola mbala moko kaka elenge émission. Kunzardo balobi carrière na yo ntango olongwe pa Dido oye pa président Ferre Gola. Ngai ntango nalongwaki pa Dido Mbamo nayaki mpe ya président Ferre Gola. Et tout ça tellement nazalaka bosseur, nazala mpe bosseur, ngai azala bosseur déjà depuis kala. Ntango nalongwe yo fo sisa. Ntango te ntango olongwe pa Dido oye nani oye pa Shetan Gola non? Et pa Shetan Gola place bato baya ko découvrir Kunzardo. Parce que nalongwe orchestre wana nazali titulaire mpe mpo ngai azalaka doublure te. Su na yemba moko fo nakoma mpo nabosaka da. Ozalaki titulaire epa président Ferre Gola to epa Dido? Nano epa Dido, totanga epa Dido. Grande sœur ya grand prêtre Dido su nabosani te, su nabosani te eza ma ma Chantal napesi ye mbote aya oluka nga nazala nazala na CD na biso mo boye tokotaka studio ya album ya vieux Dido Dido Mbala vieux Dido nga bon nayebi ye kaka na kombo ya Dido vieux Dido Dodi nde akoyebisa nga donc sœur na bango aya petite sœur na ye ayo lukola nga nda pesa CD na biso pesa CD na biso yo longo kote ba fe sikoyo ntango kote ba Ferre Gola eloko nini ya nouveauté parce que po epa Ferre Gola kuna ntango okendaki nayebi ke ba Bercy mwana bazalaki déjà wana te Bercy kutu innocent ya obwaka epa wazekwa. Tango yo tango yo oza na epa Ferre. Tango nayaki epa Ferre nakutaki nakutaki nani? Nakutaki Sabalo, nakutaki Mushakalete, nakutaki nani ayaya kichwa kichwa Après nakutaki su nani? Mwana Congo. Aurite Nzele te. Eh, ya ye nsima nga na otanga mambo ya kala biso toa ba sciente na qui est derrière toi. So kuna obwaka oh, kuna nabwaka bato bayebi ti simbanga na nzoto kwanzanga na loketo mama simbanga na nzoto kwanzanga na loketo mame santima ya nzoto ezopesa nga elengi o ezopesa nga elengi o mushakalete aye mushakalete aye chabalume chabanaje chabana bombo mwakala oza na tembe tikomeka pamba manyango kanga liputa tobina eyindi mama yoki eloko oyo na de ale kwanza mokosa na kati mini okozoka te okoyoka elengi kwanza yango na kati tika na bwaka te okozoka te okoyoka elengi makakumbwa makakumbwa esemba esemba semba bilokota tala tshako tshako bilobela bongo moto moto alokoti dolare atie na po bende senga beko mabala ya poto ekufaka te ekweyaka malade ndeke yaya ekendaka ezongaka yaya wana sikoyo na ye mpenza tie te babi oyo sele oyo nani yango ah nayoka lisolo moko ve na nga Didi Kinoni prêtre akabela mutu mbongo abi yo obwaki na Ferre nayoka lisolo moko kaka bongo. Vraiment merci beaucoup. Lisolo moko ya bongo bakabeli ye mbongo na na ndenge oyeba mpe moto yango. Oh, na ndeni te sans polémique bakabeli ye mbongo na système ya voilà. Vraiment merci beaucoup. Balobi Kunzardo ayepa Ferre obwaki babiloko obwaki hein? Bato nakutaki oyo natangeli yo misu mpe ntango mosusu natangi te après na ye obwaka bacri wana mboka ekufi bato baconfirme basepeli na timbre Ferre asepela na timbre asepela teke nabwakaka cri moko esala epata soki eleka ya baninga te non oyo eleka ya baninga te te nabwakaka cri normal asepelaka na couleur ya voix moni musique eza couleur ya voix mo ntango Ferre obenganinga libanda ya mbola baoyoka couleur ya voix na Wenge nde bazwelaki ye ayokaka couleur nde alobi apeti o mwana na nga funa bimise na musique nabota ye nabota ye apesi nga mpe chance apesa nga ba chance trop ve alingaka nga mingi nga mpe nalingaka ye mingi Jésus opeti na yo naza kaka mwana mobali fo mwana mobali abunda asala tout mais oyo petit na yo voilà. Merci beaucoup hein, président Cheta hein, Kunzardo abi oyo petit na yo Kunzardo eloko nini vraiment esalaki yo olongwa epa président Ferre Gola parce que olobi asepelaki na temps plutôt na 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 écoute na yo ntango ayokaki yo vraiment asanti abike no mwa carrière ezali azwa apesi yo mpe confiance asali yo mpe lelo oza Kunzardo parce que eloko nini esalaki yo olongwa epa ya Ferre Gola okende epa Watanabe? Bon ezalaki kaka mwa baincompréhension moko ezalaka nango par rapport a ye te. Par rapport na bino na bino bacollègue. Ye bayebisaki kaka bon ezalaki mpe ka temps nga koloba nakoki bon ezalaki plus nabetaki ingénieur na studio na, na, na concert atrikelaki nga micro nga na defendaki etake naambiaka naza guerrier naza titulaire oyo natimbeli yango sikoyo esali ke kanda abeti ye makofi to nabeti ye makofi Jésus azalaki te baye oyebisaki Kunzardo abundi na ingénieur de son ah po ezala bien ah, suspension ah. Après suspension mambo ye nga mpe na yo olongwa et tout ça voilà. Ozwi suspension balobi nto kolongwa mo ozwi suspension tama bino na kilokoso na bino bi te ngai na kovanda boye te il faut nakende kaka pa Watanabe donc tant que yo oza Kunzardo donc okoki mpe kondima te Ferre Gola mpe so suspension kasi moto abimisa ngai père ya musique mais soki aza père no ngoke epa Wera epa Watanabe obi na garçon na na garçon moko boye na na chance ebele na vie. Na ndeni? Nakobeta na grand chanteur ya mboka. Na nyango na ndoye yibi bolingo shina ibula otiki bolingo osimo moto abeta eh, eh, eh. Litanga mfulekanga maka jamais na espace de levide vita dikano soki litanga elongwe likolo na mapata. Yo ba sentiment te kokima biso te. Yo kano nayebisa yo. Kokima question te. Eh, nakimi question te. Pwani olingi oloba nini? Sisa no. Te yo yo fo sisa. Yo sisa. Te yo fo sisa. Yo fo sisa. Okati ngai. Question no kutu ozalaki obungisi nga. Te litanga na bana oyemba kobeta na grand chanteur oyo ayembaka ba nzembo oyo esala succès. Ngai po na ngai nanu eza grace seke naza garçon moko na chansard na vie donc euh, après namona mutu moko boye atrikele ngai na vie na ngai. Wana ezalaki baninga na omoni mutu batindaki ingénieur. Bon te nayebi te Nayebi te nalobaka ingenieur yango pe aza te mutu asalela biso son mikolo oyo eza tresor nga nde na vie na nga vie na nga eza na maboko ya nzambe mais à travers ya ferre nakozua vie namoni ingenieur na bagara na ye nayebisi eh awa bana baliaka nga nakoma pulunto nalataka boye nazala propre boye Joking ya bien ya Nike, basket ya Nike. Oyebi oyo? Tintin. Oyebi griffe eh. Sikoyo wana na brosa, oyebi na brosa ye nde taka nde naza na molai mingi te, eh. na pe mokuse te. Na dim na ye azala munene boye. Na bete ezalaki na Kinchuka. Ezalaki na Kinchuka te. Ta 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 bru na kata ye polo. Eh preza ye babi eh, yo faut zwa suspension. Suspension mpo na miso ya bato c'est normal. Namonaki yango mais kanda eza kanda. Nga na défendre boulot na nga mpo adim na nga déjà tobeta na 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 kermesse ya Francis Kalombo. Na Bandal. Na Bandal na Nga nazala soki nao beta concert nazala na batu na nga na façade ça veut dire micro ba baffle oyo bino boyokaka tobenga yango façade na façade abomi nga na temoin atomboli nga naoyoka na temoin na nga naza bien mais na façade naa mabe ndeko na nga ayebisi nga bien na façade obimaki mukie Nga alobi ah na temoin na nga na banda komiyoka bien abi te no bima bien te ok tozali ne vendredi ndule ezalaki samedi vendredi tolie tomeli tosepeli me na ndule ingénieur ko après nabunda te après wana voilà ntango nazwi ntango nazwi suspension na longwe après naye okende mpe héritier sikoyo Donc kolongwa no ah, tango bapesi yo suspension pa epa president Ferre Gola na kanda wana nde epusaki yo okende pa Watanabe? Non, navandaki nano na ndako pendant 10 mois, ba 10, 10 mois, 10 ou 11 mois. Osala eloko te ofandi kaka. Navandi nao concentrer sikoyo Nzambe, nao sambela sikoyo trop. Eglise? Te nazali na eglise, bon ba nayebi eglise, nazali na Sion. Mais un moment na banda obanda na banda nabandaki komata ba ngomba na pasteur moko boye bato bayebi ye pe te. Aza pe na eglise ya monene te. Mais tokutani na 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 taxi. Tosololi apesi ngai message ya Nzambe. Bon, natiaki dime koleka bato tout na taxi wana. Eh, na dekona eh nga eh, navandi na ngai na palais me na dekonaki Nzambe mpo oyebi. Eh, na dekona natiaka mbongo ebele mpo ngai soki naopesa Nzambe natalaka natangaka te. Soki soki naa na bloc Nalobela franc congolais biso toliaka dollar oui toliaka pe dollar mais mingi mingi to utilisaka franc congolais soki naza nango boye nakataka kaka natalaka te bu bu nasenga ye numero ba tobengana ba tokutani tobandi komata ba ngomba par rapport ya koluka nzambe nayeba nzambe po kala nayeba nzambe te après na 10 mois na tango nga naoluka nzambe naoluka nzambe nayebisa ye soki nakosi oke nalingaka miziki te nakosi Nzambe naza hypocrite te. Nalingaka pena ndule. Zongisa nga na milieu na nga ya musique nazonga. Moi nde nao vivre, nao vivre na esengo. A comprenaki ah mwana na nga atimbeli. Mais avandisaki nga 10 mois na pona comprendre ye ata mwa mukie. Po na vie ya musique na banda ko vivre lokola nyama. Ça veut dire Ozalaki trop kisi, eh trop kisi ebele. Napesaka bato confiance koleka nga moko. Donc ça veut, confiance ça veut dire Ah nde nakoma so otikeli nga biloko na olia te nga lia biloko batikelaka nga te ata omati ata oza preta boma ngai nde se place nakufa te nga soki baolamba naomona na olia sikoyo biloko etusa nga biloko mambo otikela nalingaka te lelo apesa nga akomisa nga ekenge plus que plus que Serpent naye na ekenge koleka niawu niawu kutu te serpent. Sikoyo tango oye pa watanabe tango vraiment okoti ma pa watanabe kuna osala nini? Kuna nasala ba generique esala succès boyebi. Neti nini? Non nga nayebi mais fan na yo nde bayebi te. Wata nde makambo mokonzi nde ba nzembo eh Goga nde ba contre Mokonzi nde nioso yaya Wata nde mokonzi ya mouvement na ye Biso nioso to diembela diembela. Ya mabe te ndenge eh ya mabe te siko ndenge oza epa Ferre nde osala biloko ya Wata boye ya mabe te. Ah! Wana grand frère na ye ti. Grand frère na ye. Kunzardo epa Heritier Watanabe. Grand frère na ye mabe nini? Nga sikoyo mwana mwana ya Papa mwana mwana ya ya yaya na ye sikoyo ayoka mabe na yaya na ye akoyoka mabe nasala mambo ya leki na ye nabwaka cri ya leki na ye. Sikoyo tango okomi epa watanabe bosali diembela diembela epesi makambu olongwe lisusu epa watanabe Boke cree ya bino moko na ya nga. Kasi non sali sali te ya nga. Na banaketi. Sala no ya nga ba beta na internet ba omona na repetaka na ba musiciens na nga. Na sali nde ya nga. Na tango lo banakende ba kokota na orchestre na otoloba. Banakende ba contactaki nga po nga na na experience dejà ya mouvement. Na koleka banake. Na esper mais nga na musique par rapport longola nano blague à part to tcha part par rapport ya experience ya musique oyo tosalaka oyo eza professionnel na, na ndenge ya orchestre donc nga nasala orchestre déjà avant nasala new style napesaka ba musicien ba 3 dollars na Kinshasa ya transport oyo ta mosusu ba musicien na ba orchestre ebele bazwa yango pe te 3 dollars so compte o changer 3 dollars lelo ba combien 3 dollars lelo ah nayebi te ba 4000 hein? Hein? Ah to nanger na ba 4000 5400 lelo nga napesa ba musiciens chaque su nalobi na bango to travailler une semaine mobimba pesa bango ntango nasali yanga ya ngai mpe nabeta générique eza na ndiayi Na depensa ba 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 2000 et quelques dollars na ndiaye 2000 po na loi ba Eyokana te. Ebima nanu te eza pe. Sikoyo na oyebisa prez sheta pardon na depensa ngo mbongo ebele papa. Ba benga yango j'aime komba generique yango. Ah papa na ngai il faut aider ngai tout ça ya ezongi nango ezo oyebi ezongi wapi na jet set ah, okay. Ah, na dépense ebele na futa pianiste du nema sente na contacta ye abeta na ba, basiste oyo aza lelo mpe héritier beli bas abeta nani lisusu drummer mpe ya, ya mboko ya monene na, na obimise te abeta te na otanga te na ba musicien na nga le temps ozobombaka esala esalaka mwa bien te nabimisa drummer na abeta bien babengaka yango j'aime Voilà. Na bombi ye kaka drummer wana na bombi ye Dodi Baraka kata chèque. Nani? Pichu Ikoma. Ah, Pichu Ikoma. Ikoma. Vraiment balobi. Wana ndeko ya, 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 ya Jacques Amelo, Prince de Liège. Pichu Ikoma. Le mystère de l'Ouest. Euh, ndeko ya Jacques Amelo, euh, le prince de Liège. Jacques, ye aza na Belgique, donc prince de Liège. Est-ce que moi eloko eloko no moko oyo yo moko mosali j'aime tokoyoka mwa moke te. J'aime nasala Ma Clémence olamba kofi na fufu ya pembe ça c'est bon Ma Clémence olamba ko fufu na naloba Ma Clémence olamba kofi na fufu ya pembe ça c'est bon oh, oh moto ya kisasa bonga na obwaka makelele toke na mambo mosusu moto ya kisasa Vraiment Kunzardo sikoyo ntango olongwe pa président Watanabe osali ya yo moko sikoyo eh, ba collègue hein? Bien Charlie kuna bokende nani na nani nga moko te ngai moko na après bango balongwe sikoyo ambulance arnaque Koba to balongwa ebele hein bon nakotanga mo ebele balongwa mo ebele mais après ba misusu bazonga na bango par rapport batala ke avenir eza te. Ok merci beaucoup Kunzardo toya na lelo ndeti Mifi Ndombasi ana besoin vraiment ayeba Kunzardo toya na, na lelo otam ba place nini totamboli tamboli omoni ka esimbi te. Vraiment ok donc toya vraiment na kilelo yo moma ntango ovandi omoni epa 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 wata esimbi te otali epa nani esimbi te yo moko osali esimbi te obi te mpo carrière esila nga te nakima mbangu nazonga kaka na makolo ya Jésus. Eh ah bongo soki Vie nioso ekufi yo ozonga wapi? Soki vie esili po na yo oke wapi? Soki okomi na problème na vie po ozua solution faut oya wapi? Pas Jesus te. Na yango omikitisi na obi kaka ke non na bona koma mbala na ndaku. Naoya bana na nga baoya kokufa na kisasa pamba ba golois baza na besoin na nga oyo mwana na bango. Basepelaka na ye azalaka propre asololaka bien pitshou ikoma ayebi ayebisa ngai etumba yo faut ozonga palais. Après ça va tango ozongi epa Ferre Gola apesi yo confiance ayambi yo vraiment oza sur ayambi yo motema pembe? Ah wana papa na ngai soki ayambi ngai motema soki ayambaki ngai na motema pembe te nalingi nasala ba emission te naloba ke naza na mouvement ayambi ngai bapesi ngai pe Solola, sakana, zala bien et tout ça donc voilà sakana mais tambola na droiture na mouvement na biso elingaka boye. Ah lelo Robino afinga Ferre Gola Robino lelo azo finga Ferre Gola tant que yo sikoyo oza mwana Robino eh plutot oza sikoyo mwana ya Shetani Gola papa na yo bao finga ebongo esalo ndeni. Moi nde tolekaka topesaka ba image ya ba parents na biso. Salaka emission po bato ba ba bazwaka image ya ba parents na yo à travers yo. Ba parents na yo bato bakozwa bon soki ye aleki asali bongo akopesa biso ba image ya ba parents na ye. Ke aza bongo. Nga na oleka na finga Vincent te JB te Fally te Ferre te. Ti na longwa na finga Ferre te. Nga na na sataka wana ba ba masta na ngai ya ba animateur bo binisa nde vie. C'est tout. Na banda koloba bongo mais naloba te ke Ferre oza eloko te te. Na tika nao bimisa yango te po nakoya kobebisa image ya ba parents na ngai soki batu baotala ngai na TV. Bato oyo tout boleka na ba TV bofinga finga batu boza ba impoli. Bato oyo tout baleka na ba TV afinga ata masta na ye aza impoli. Comment ngai nakofinga masta na ngai? Nafandi nafingi Freddy Lionze. C'est que na na garçon moko boye naza bien eduqué te. Nafandi boye nafingi Joris, la foule acclame. Nafandi boye nafingi Tanya sexe. na London. Tanya sexy na London. Navandi boye nafingi Chanel Kanga. Faute. Donc naza garçon moko boye. Donc bato mbango ata navandi boye nafingi Freddy Bokulaka. Navandi boye nafingi De Fils Masevo. Navandi boye nafingi Mifili Bondance. Seke naza mbamo balobi na na problème et tout ça. Donc wana vraiment elingi koloba ke eza baza na problème. Ah, donc ye aza na problème nde azofinga aofinga shetani gola seke ye nde aza na problème. Te problème te, problème ebanda nano na famille. Na famille. Famille faut ba éducation. Ah olobi yango. Ah bobetele maboko, faut botalaka émission na ye trop. Merci beaucoup. Balobi, bongo relation nini vraiment lelo eza yango na président Fally. So bokutani lelo na président Fally bo bosola bien to nde nini? Na bien bobengaki ko omoni ye question boye nano baposanga te banda navanda na nazala na musique. Bongo aza na problème na président Fally. Po toyebi bino na bango courant elekaka te po ye aleki bino azobeta miko auti obeta Zenith. Auti obeta Olympia eh, Olympia ex eh, eh, auti obeta Olympia te auti obeta Bercy ex ezala su Bercy te ekoma euh, soki nini wana ah, bino mo bosisi Abeta deja Olympia, abeta Zenith, auti sikoyo obeta Bercy. Oyo ekoma soki soki arena soki nini yango wana. Bon tosi tokende kaka bongo po et tout ça. Et na na relation ya bien envers ye, afinga nga te, nga pe nafinga ye te, sikoyo dis moi. Ba musiciens na ye bafingaka Ferre te. Sui manduki tokotelemisa bato oyo tout basalaka wana baya na bango bazoba Fally akolinga ferre akufa te ferre akolinga Fally akufa te donc totika na biso naleki nafingi Fally nafingi ferre eya coop na bango bazozwa mbongo bazokende totika basala musique ya bien basalelaka biso yo oleki ofinga ferre mpo na Fally Fally akoseka yo donc ye azolinga Ferre azala Ferre fe Ferre pe azolinga Fally azala neti nga naolinga pe Bercy azala po namonaka mwa naolinga Bercy azala naolinga Kabuya azala naolinga Yo banga babi yo bangaka bango babi obangaka Bercy mwana obangaka Kabuya beta ye mabe moto ozotanga wana Moto ozo tanga na beta ye na eloko ezo sala bango ba bunda kibombanda yoyoyo eh soda soda mobinaka lokola civile bongo te soda to ba biloko wana ayebi ke oyo père na ye nga nalobaka makambo te ko naotanga bato tout. Babi relation nini oyo oza nango babi mpe mikolo oyo babi kunzardo na kabose batelemisani mandoki eh, babi kunzardo na kabose mandoki eza ya kotelema na president kabose. Kabose aza na problème na ngai ndambe. Kasi omonaki yango kaka ti toyeba nde nini Kati biso toyoki bongo babi ke kunzardo na kabose mikolo eza obela te. Ye mukolo boye lokwa ngai na biya mukolo koleka nga eh, mukolo koleka ngai boye sikoyo nga naza na problème eh, nga naza na problème ya mukolo Nazala na problème ya mukolo na ngai eloko te naza na problème ya kabose te. Donc botika kotia ba titre na bino ya lokuta kunzardo abi aza na problème ya kabose te donc baza bien. Alobaki ndeke president Joseph Kabila alongwa orchestre na bango ezongi na Kisasa. Biki big star bazonga bazonga na big star sikoyo ça veut dire ça veut dire vieux defao aye na makambo ah, ozotanga kombo ni nga nalinga kotanga kombo te na bemission na nga kotanga bakombo te nalobi toza na epoque ya Fatshi beton. Fatshi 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 beton moto abandaki kokale orchestre na bino ya na Kisasa asali nini? Asali nini? Asali nini? Naboyi eh, naboyi mukama te. Balobi Kunzardo. Te nalobi nini? Moto abandaki orchestre na bino ya te oh, selon selon bato bakoselaki mpe grand prêtre Fatshi Beton euh, ye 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 vivaki na na Belgique grand prêtre Fatshi Beton etumba moto azosolola général ya animation ya mboka vie azongi Kai ba musiciens ne bazonga basala ba vocal ebele. Eh. Vraiment merci merci beaucoup donc eh, oh, donc Michel Temele kelengi babi defa général defa aza deya na kin oyo nde atayebi kata musicien na ye azonga na orchestre merci bon na esi bazonga déjà omonaki bango te na ba image moko azalaka na latino Eh, sikoyo na ba collègue na ba collègue na bino mwa ba animateur oyo abuakaka ebangisako nani babangisaka général toza na armée ti boyo oyebaka te ntango ntango baobengaka général so général eto aza koremplace ezala nga kaka neti général oyo asika Aza wapi sikoyo na kisasa oyo na 21e siècle na monte ya 40 yebisa montant nango 5000 balle 4 eza na ba eye na jeu na ba 4000 4500 5000 Djogo fish na pesi yo mbote ye moto apesa nga montre oyo eh, Djogo fish nga pe naozela montre bu hein apesa nga bambanga na conseil epesa mabe Voilà, merci beaucoup. Hein? Tonto yeba vraiment mutuni soki azobwaka, hein? Malgré tout yo oza général quoi. Mais soki bazobwaka mutuni maza soki azobwaka ondimi ye. Natangaki ti. Natangaki etake général moto abeta masasi kitoko. Napesa ye cours cours te. Mais nde tobwaka boye aza mbila oyo azwaki formation Abwakaka bien na equipe wana bapesaki ye tout ça makambo ya bien Bercy abwakaka bien masta na ngai Kabuya pe abwakaka bien c'est tout voilà après nani lisusu te Shomi na Mvueri abwakaka su bien. Boriti. Siko soki nao pona pena yo oseki ndeni? Oh, na wumeli te na tali yo te na tali yo yo olobi natanga batu ya ndaku te. Ah, bato ya ndako te, bato ya libanda. Yo olobi natanga bato ya ndako te. Te, nga nalobi tanga bato nyonso. Soki nalobi Rite de abwakaka bien, Blaise abwakaka bien. Siko yo olobi Soki natangi kaka ba yanga okoloba okoteli kaka ya bino. Voilà, babukaka bien. Vraiment merci beaucoup kaka nde tobandaka tokomaka mpe na suka balobi wana ezalaki kunzardo star na eh, kasi tokomi na moment oyo eh, kunzardo mwa Joris la flamme acclame Joris la, la foule acclame Freddy Lionze eh, Jacques Amelo Le prince de Liège Tanya sexy ah, Momo de la Marole après nabosani te président Ignace Kanik donc nabosani te de fils Masevo na London après Odile 5 étoiles Babi Bazinga Zingalo euh, Laurent eh, Bokoto Bokoto ya Laurent Sokoko Nesha Pindi plein de grâce Après Blaise Fashion, après nabosani te Freddy Gom oyo nayebi ye te pardon nayebi ye te yo moto otie na liste na ngai après nasuki wana Freddy Bokulaka grand prêtre. Vraiment mon numéro esalaka mwa ba fan bien. Plus 243 71 29 373 plus 243 89 71 29 373 nabosani te Strateco Ye wana kati et tout ça. Nzembela a attaquer bango mais ba bengaki strateco. Mikolo, merci. Okay. Merci beaucoup. Là, j'étais avec Kunzardo, donc euh, Wabi, hein, animateur Obino Bolingaka mingi, vraiment. Nakoki kosisa bongo te soki napesa merci na mon boss oyo apesi nga confiance na fidélité na vanda nde navandi bo balobi affiche tu motema bato ya, ya, ya Emile Chakembo, hein, nabosani te babi Mirador, Mirador babi vraiment mwasa mwindu quoi. Et pourquoi pas babi boss aza moko, eh, Pichu Difwana. Donc boboya bosala mokili na bino nga dasi na confirmer wana ya nga moko, eh, balobi Odette Lesa, Nadi Kialuta, Mifi Lesa, balobi Irène Kialuta, Karine Zanga, babi Frida Niebwa, eh, Niki Kisoka la patrona, Joseline Kialuta, Armeline Tumba, Nene Ndimbi, balobi Tracy Chiamba. Merci, merci. Chilo Pro. Balobi wana cameraman, hein. Nakomaka na suka na nga. Babi Nzembela take bango donc euh, Strateco place azali donc euh, bambote ebele nga na bino tokutani à la prochaine occasion. Bye bye.